Thank you. Okay, benga ngaka. Teko presenter bino lisangana biso ya Women First in Poete ezali iloko moko ya très nécessaire pona tina ba mama. Tozali na mabonde, tozali na jeune prière, tangu nyonso kozala na pasi benga biso tokoya pona tina na kosonga tosangana tozali bele. Women of Destiny is une organisation vraiment ya ba maman. Ba maman de tous a bino besoin ana kati équipée aux la maman chrétienne, aux la maman musulmane, aux la maman sambelaka, aux la maman sambelaka te, tous a besoin na yo tango ba bengi maman do eza moisi. Tous a besoin na yo awa to sangana biso surtout pour que tous travailler ensemble, to la ki sa maman o azali eloko ya koyeba o yo za nango ya koyeba. En tout cas, na invité ba maman nyon surtout au bozolanda biso na ngonga oyo maman za wapi oza wapi benga biso na numéro Women of Destiny to sangana elongo pour to travailler ensemble pour na lokumu ya ba maman pe pour na lokumu ya nzambe na biso. Que Dieu vous bénisse. Merci. Woman of Destiny, la femme du destin. Ne sais-tu pas, ma sœur, que tu as un destin? Tu as un avenir glorieux parce que Dieu t'a créé pour la gloire. Nous sommes venus ensemble ici vous inviter à nous rejoindre, à comprendre en fait qui tu es. La Bible te dit que tu t'appelles Ève, tu es la vie, tu portes la vie en toi. Nous sommes venus t'inviter ensemble afin que tu comprennes réellement qui tu es. Et au travers de cette connaissance que tu recevras au travers de Women of Destiny, que tu puisses bien gérer ta famille, gérer ton foyer, tu puisses bien aller quelque part pour la gloire de notre Seigneur. Merci. Shalom na bandeko nyonso bazali kolanda ngai kombo na nga Sœur Nana Luma ya Women of God na ye ko memela bino organisation na biso ya ba mama ya Women of Destiny. Women of Destiny ezali eloko ezali kosunga ba mama kati na mokili mobimba ezaka na communauté te ezali pona mama onyo azali kobenga mamwasi tozali na ba département ebele na kati intercession ezali counseling ezali kokende ba mama na ba hôpital na ba prison. Shalom, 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 shalom. Shalom, shalom, shalom. Glory be to God. Lokumu ezonge pa ya nkolo ye. Tikete nzamba kumisama. Tozongisa lokumu epa nzambe nzambo asali ete tokutana suna mukona lelo. Tala bolamu ya nzambe na bavi na biso. Glory be to God. Glory be to God. Wow. Bolamu ya nzambe leki ebele. Nalobaka chaque jour ezake sengo tangu tokuta na kalisusu na présence ya nzambe tozomona bolamu ya nzambe nzamba za bien nzamba za malamu soki nzambe tende konanga no toza batu pamba ozomona bolamu ya nzambe yango nalobaka chaque fois toyeba kokumisa nzambe soko ebi komona bolamu ya nzambe na vie na ote ndeko nanga revoir ko sambela na yo ngapenda nazomona ngo chaque jour bolimbisi bandeko na olinga pena partager yango na bandeko ya YouTube. Wow, glory be to God. Wow, Jesus. Bolimbisi bo comprendre ka technologie yango mutu passe ba internet ezo bloquer na YouTube kutu ezo bimate zamba za lokumu to pamboli nzambe to moni su nzamba komisi biso na mukona lelo ndena lobaka nyonso ezaka ngolu meme kokoma na esiko ezaka ngolu kokuta na lisusu na ero ezaka ngolu na lobaka to bandaka na ero nzamba pesa biso poto banda na loba 20 na loba 21 me ero ka nzamba bongisa ki azwaka lokumu ope ya koleka na kosunga biso toleka na ko partager lelo tikete lokumu ezonga epa ya nkolo esengo nanga eza lisusu komona bino bandeko nanga koya lisusu na kati ya DMFI TV bonzambe pona ko partager toujours na kati ya programme na biso ya Women of Destiny ko partager bolamu na nzambe ko partager o nzamba zo senga biso to sala toujours na kati ya musala ngape mikolo na komi ya bakuk toujours na poste glory glory haleluya nzamba za malamu soko moninga na esengo boy seke nzamba sali ebele lelo soko moninga na esengo boy seke nzamba sali ebele tika ndeko nga bolamu ya nzambe tika bolamu ya nzambe eza bien makasi soko ebi komona bolamu ya nzambe na vie na yo otungisa mate ndeko nzamba malamu yo soki ti lelo ozolela no kaka ba problème na yo okufa otika losepela te olanda diable diable amuta distraction makasi nzamba muta ola diable azola sopendake esimba te menzoka nde mutu aza na nzambe asi alonga
mutu aza na nzamba mona adeje longa na vi na ye mutu aza na nzamba mona abolamu ya nzambe na vi na ye yango moninga natungisa maana nga te namona aka abolamu ya nzambe kovanda meme navandi bo eza ngolu meme kolobonga nazoloba eza ngolu bamisu bakufa na ba 5 bamisu bakufa era kobotama bamisu bakomi na age nanga bakufi musu bakomi na age nanga maladi ekwelie do mama kambo ezebele na mokilio mesoko moni nzamba zopesa ka makasi ya kotelema ya komata na escalier ya kobima po zongi ndeko nanga eza ngolu pesa nzambe merci naza kopesa ndeko moko conseil na bindeko nanga musu ozomona ka libala no ba problème eleki ebele me nakobisoka meme kovanda na libala yo vandi na bambula yo vandi eza ngolu abi mwana na souffrance ngabi na kati ya souffrance na penzamba zoba telo na kati ya libala wana pourquoi parce que ça na bandeko mususu po beta ta 5 ans na libala il faut que simba kisi mususu akokisi 10 ans na libala lesa ka mobali biloko a travailler ka mobali po ba vanda mais yo nzamba sali yo ngolo vanda kana mobali kisi te eloko te me bo vandi 15 ans mais angoluti eza ngolu ndeko nange pesa meli mutu nyonso te yango so bando tala makambo nzamba salela biso na bavi na biso oza kutu meme na besoin kwa envier mutu te oza meme na posa ko jalouser mutu te kena zala na zuwa na eto na mona yenda lekinga emsu vi na ngezo kende bien te ya bango ndezo kende bien ndeko na ko kwa envier mutu te okwanvie mutu te po mona penda ke na kana yo oza bien ozo mona bola mwa nzambe zamba pambola my brother Gilio de Milano nzamba pambola yo toujours na temps Gilio de Milano ya Juliette nzamba mona yo Josephine Ngangu God bless you que Dieu vous bénisse nazo mona Nuni Mati que Dieu vous bénisse God bless you bakombo mususu ezo mata internet c'est pas nangeza ko freeze ezo kangama mwa muke mais tozo mona toujours bola mwa nzambe naza na kondime ko sala apoto yepo na YouTube esali yes ngai pa epende boy penda phone boy to s'abonner bandeko ba ozela na partager na YouTube bo beta ka DM5 par la fois bo monanga zamba zamalam glory be to God bo comprendre les technologies internet mukomsu ezaka na kokoso mukomsu pe sali bien mais tozo monaka bola mwa nzambe nzamba za bien nzamba za malamu wow thank you Jesus bolimbi si bandeko naleka na ko partager na bandeko bazo zelanga na WhatsApp tomoni bola mwa nzambe yes glory be to God tomoni bola mwa nzambe nzamba za bien ngaza kanesenga tato la nzambe mikonyoso po kozana nga na bomo ezangolu memi kolamuka kozongisa bwe na mona ngo ka ngolu na makasi na nga na okokate na makambo ya vi na mupepo ya mokili ndeko na nga sanzambo olonga te yanga moni lelo batebele bakomoluka meme bakisa protection bamisu bakomola ta meme biloko na luketu po na protection mais soko moni yo nzamba zo batelo kaka po na alleluia amen ok église ozongi ogene ozongi nzamba zo batela po so talezana ba mabebele to sala ka nzamba zo sa biso ka bolam ebongo na pesa nzambe merci te po na nini naza na confiance en nzambe te po na nini ebele na biso eloko ezoboma biso nde foi eza te otala nde ba problème otala nde ba vie ya baninga depuis nzambe na bondelaki ezosalema te ndenge nini zela ngonga ya nzambe situation moko edécouragé yo te situation moko ekabolo na bolingo ya nzambe te situation moko te nde elongola kondima na oke nzambe osala esu te nzambe osala God is in control and our God is able more than able naloba nzambe na biso aza capable ya kosala au-delà yango nga na lela Ephésiens 3:20 et surtout nga na lelango penda ce qu'on a translate à English oka penda elengi ya nzambe ozomona grandeur ya nzambe de quoi Dieu est capable ya kosala na vie na biso ndeko nanga bola mwa nzambe leki ebele bolingwa nzambe leki ebele na ba vie na biso ngana nzamba zo sala biso bikambo ndeko nanga wabi mimi ko kena toilette so bakumsu bakoma na problème na vie akoma toilette nyoso sala ka place ya vandaka mutu musuba siba tele batiyo bambetu makamnyoso bayaka kopanguse sika ya zali ya suba aka wana sala toilette makamnyoso place wana mutu mususu kolia kaka na basondi mabota malamu lokola ngai na yo mais santé accident to likambo moko komela ina vie atikala kana pe mazo vivre na ba appareil metala yo bolamu ya nzambe ndeko nanga basali balobaka ya kufa ya umbika do tango kufi na lute koza ko désespérer pete osalami pe na lute yeba toujours nzamba za na makamba malama ko sala pona yo ngana mona bolamu ya nzambe
na tango naza na bomoi nazaka toujours na espoir ke makambo nyonso nzambe aloba na nga nzambe akokokisa baposa motema na ngai nzambe akosala volonté na ye baprojet nyonso makambo malamu aloba mpo na nga okokisa yango parce que kozala esiko nga naza na age nga nakomi nango aprometaka nga mpe asali yango mpe akosala lisusu odela nzambe akosa te nzambe akosa te sotali meme na makambo ebele osenga nzambe mona nzambe asalelo ebele musuku tobosanaka me asala yango na ndenge mosusu goodness of God nzambe abie ndeko na nga kodekuraje te komona losambo na opamba te Brigitte Mampaku God bless you ndeko na nga limbisa so natangi kombono mabe soko vando tali bolamo nzambe aza bien nazo kapasite na omona bana nzambe bazo décourager mozo mona mwana nzambe akomi lokola na suka kanisi ba problème na ye lekeli nzambe c'est comme si nzambe alembiye c'est comme si nzambe akosala lisusu te pwani nzambe abandonné nga nzambe abandona biso te makamsu nzambe permetaka pona ko lamusa biso makamsu nzambe permetaka pona ko pesa o makasi makamsu nzambe pesaka biso akomisa asala kango pona ko lakisa kibonzambe na ye na kati na bavi na biso makamsu nzambe permetaka pona ko tala test ya foi na yo eza na dimension nini oloba nasali 20 à 15 ans na losambo melikamo mukie beti bo metala panique ozaka nango tala ko lose hope donc obungisi espoir kaka na ba problème obosani kibonzambe na yo obosani sika uti na nzambe makamsu nzambe permetaka pe po atala kondima na biso yango kondima na biso efo ezala makasi yango kondima na biso efo eleka nyonso na vie na biso ndeko nanga situation elekeli nzambe te nzambe abandonné yo te emsoso mona ki okomi na suka yeba siko suka wana okomi liboso ya mer rouge siko ekoma ki impossible oba na Israël bamoni déjà ke basi babimaki bakomi kokende bakutani na ba obstacle belé na nzela makambo belé bakoma lisusu na liboso mai na bango eza lokolo na minute oyo na bandako bondela depuis kala na bandako luka nzambe wana depuis kala nzambe alobaka na ngai tala place nazalaki na place akomisi nga lelo vi na ngai ezozala kaka compliqué yeba ete komi tango nzambe asala na vi na yo yango ebisaki Moïse oza na nini na maboko siko yo oza na nini oza na kondima oza na foi oza na confiance en nzambe doko désespéré te ke na komi na suka komi no na suka te ndeko nanga alingi abanda kosala siko makambo na sika na vi na yo ba porte bandi kofungwama na vi na yo yo tombolaka miso liko babi je lève les yeux vers les montagnes au secours na yo ko ute pa yankolo kotala situation te kotala mutu te talela nzambo akela yo nzambe ndi aza na ba projet malamu mpo na vie na biso nzambe ndi aza na makamba bien mpo na vie na biso ndeko nanga nga penza na koloba na mokila lelo bolingo nzambe na vie na nga nayebi te na kolongola nga ngo nayebi te na nango ako décourager nga na vie alakisa ngai te nzambe osala te mpo na o nga na mona nzambe azosala mpe nzambe azosala epuis na o nga na yoka nzambe azosala mpe nazomona azosala ndeko nanga maloba ne mpe ezokokisama nayebi te na nango akokabolanga na bolingo nzambe to likambo nini ekokabolanga na bolingo na nzambe ou bien problème nini ekobetisa nga mabaku parce que nayebi de quoi nzambe aza capable ya kosala te nanga soko banjo tala bolamu ya nzambe ndeko nanga olela te opangusa penda mai na miso oyebisa nzambe na pesi lokumu epai na yo olobi nanga tout concours au bien de ce qui aime Dieu lilobane eza po fortifier biso po encourager biso po pesa biso makasi to telema yango liloba na nzambe eza na pona biso pona bongo eza ka pona miracle te même makasi na onde konanga bate belé baza désespéré bate belé baza ya kolemba ba chrétien belé bakomi na vie ya loneliness ya mawa ya c'est comme si ekosimba lisute na gêné belé na lelie belé na parler à langue belé na kememi na ba montagne na pesi ba pasteur mbongo na bengi ba prophète balobi mais na zomona kaka changement na vie na ngate na komi na suka okomi na suka te po nzamba aza toujours na vie na yo nzamba aza na makamba malamu akosala na vie na yo nga na yoka ndeko mosusu ya mwasi na benga kutu ba pasteur moko boy mama na semaka mbongo nyonso nazalaka nango nakomi koluka bango na telefone ekomi problème ndeko nanga kokondanaka air moko basali na nzambe te nzambe nde akosala na vie na yo eza pasteur te nzambe bakorompaka ete
okenda na réputation basali na nzambe wana babe po opesaka 300 euros comme basambelaka mpo na yo te bayambako na telefone te okoma kobebisa réputation na bango basali na nzambe alokuta napesa mbongo nzengo na nga nzambe nde solution et puis foi na yo moto ekobikisa yo. Des fois ozoluka mutu wana ndi asambela pona me nzambe azomona ke mosali na nzambe wana te mutu akosambela pona yo. Eza na makambo yo fo changer na vie na yo. Eza na makambo yo fo bongisa na vie na yo na nga nzambe na yo. Ngai nzambe nde na kosala na vie na yo. Ezali mosali na nzambe te. Yango moninga makambo ebele na vie na s'inquiétaka nango te esalami gloire à Dieu esalami te seke nzamba permettre te lelo tokoma ko condamner tokoma ko kangama na binemi tokoma ko benga basali na nzambe ba aventurier po pesa ki eloko po sema ki eloko esalami te yosko komo na ndenge na somba ki ba instrument na église fallait nzamba afungola ba porte à vie nanga mais yo oseme na kati na musala na nzambe. Okoki pe kofuta babiloko na église okofuta mbembo église chaque jour mais devant nzambe otambolaka ndenge nini. C'est ça le problème de konanga. Hein? Lelo batebele bazobenga ba pasteur ba aventurier ba escroc pona pesa ki na pesa kadimi nanga na zongi sakabo pesa kadimi motambola ka ndenge ni. O pesa kadimi mutasongi songi, o pesa kadimi motema mabe, o pesa kadimi yo division na baninga, o pesa kadimi ozotambola nekobo, o somba biloko na église motema mabe, o sombela pasteur veste koma ngambo pasteur akoki ko sala bote po yo latisa ka pasteur. Eza makambo ya nzambe. Moko tozo confondre biloko wana siko na kondima na biso. Na kanisi ndenge na somba baba na église nde balobaki mutu na mutu na Pierre na tia na kati na église do pona nga na kosambela lisusu te. Pona nga na kosambela lisusu na sainteté te. Na kotambela lisusu na bolingo te, na kotambela lisusu na vérité te comme nga na somba baba na kati na église. Omoni place confusion na biso ba chrétien ezozala. Aussi longtemps nzamba zolo bana biso foi na yo mutu ekobikisa yo. Eza biloko opesa ki na église te. Eza mbongo yo pesa ki pasteur te. Eza mbongo contribuer na chaque fin du mois na église te. Eloko siko bato babosa na kande yango wana. Ndeko na ko mama na regreta penda basena nzambe mobimba na pesa mbongo e komi na telefone baza okipe nzamba zala ka okipe te belela 24/24 heures azali wana ko yanula yo. Yango alobi modi so alomi ki se confiance bozo tia confiance na bato na mokili. Nzambe ndi akangolaka pasteur pe akoki kosambela pona mais soki ezango nga nzambe te kokokisama te ekokisama mukolo nzamba lobaka pasteur akosambela na 2021 mais likamano so eza 2025 nzamba osala na 2025 soki boyeba kango te apôtre please soki boyeba kango te azoloba bien foi na mutu ko sauver yo foi na mutu ko bikisa yo foi na mutu ko déplacer ba montagne foi na mutu ko sala makambo minene. Lelo réputation ba passer beba likola escroquerie passer asambela na sala boye mos ne kutu ndego sala kiboye nga mutu na sombela boye na kitisa boye ti lelo vina ngezo changer te ko pesa ka na intérêt te pesa po bolingo ya bonzambe za kati na yo pesa parce que nga na benga vie chrétienne ezaka vie moko charitable donc tozana pona ko sungana tozana pona ko sala bolamu naza nango na ko pesa pasteur naza nango na ko pesa na église naza nango na ko soutenir musala ya nzambe ezate parce que na soutenir musala ya nzambe ne fona tambola kama beso so likambo ekwelinga na komo finga église na komo condamner église na komo finga ba pasteur na ko pesa lisusu mbongo na nga na église te tala depuis na banda ko pesa pochi na nga ezongi sibodo yozo ya ko pesa na église ne intérêt foi na yo comportement na yo caractère na yo na kati na église za lolenge nini c'est ça hein. Relationship na ona nzambe eza ndenge nini yango ezo compter mais kati na biso ba chrétien lelo eza ndenge wana te na sombela pasteur voiture nenga za na kolobelo côté nga kuta église wana soki ngai te ba koloba nini nga na pesa ka mbongo na chaque fin du mois mozo tambola sembo liboso na nzambe te na ona lobaka chaque fois photo mi cheka kana nutangu to bandiko kondane bandiko loba passer akokipe kokota jeune na yo lelo soki likambane kozwa deza po esale me kozwa deza parce que nzambe nde akosala passer aza juste instrument nzamba utiliser pona kosunga wana mabondeli ezate parce que yo pesa ki passer après prier na penda na pesa $1000 na pesa 1000 euros nanga meti lelo changement na vie nanga ezate kondima na ndeko bikiso eza 1000 euros chaki na église te eza do pesa ki na église te. Ozomona lelo ba chrétien lelo confusion zo kota na biso
bapasale babanganga te place bakenda kofuta biloko kende otika basacrifice oyaka na ntaba ya mwasi yaka na soso ya mobali yaka na banzungu tolingi opesa lisusu eloko boye te. Nzambe aza moto ya corruption te, bakorompa nzambe te. Nzambe aza na besoin ya foi na yo, nzambe aza na besoin etamboleli na yo. Bolingo nanu nzambe azosenga biso toza nango te. Totambola na vérité eza te, fidélité eza te, honnêteté eza te, mozoluka nzambe asala bafruit esprit kati na yo eza te. Yango mona tango na suka babebele na yebaki bino te kwani depo opesaka pasteur mbongo ti lelo osambelaka so tokomaka koyimayima na munoko na yo. Nga nazaka na église moko nazalaka koseme mbongo na ngai ya musala soki epesami nakoma kota na mater toke na question no réponse danga mpona okemulai. Nzamba malamu ndeko na ngai yango des fois faut totalaka kosambela na biso, faut totala kondima na biso. Kondima na biso ezozangisa biso miracle ebele na ba vie parce que ebele tokoma ko juger ba makambo tozo sala ya ko soutenir musala na nzambe, ya ko soutenir ministère et comme lelo libaku muto okanza ndenga pesa kibonga ngo nzambe faut pesa peka na retour asala nzamba asala ka selo foi na yo. Et puis nzamba salaka na ngonga na ndenge a planifier déjà histoire ya vie na yo parce que calendrier ya vie neza na maboko na nzambe. Nzambe so abaki na janvier, février, avril yonde to sa nzambe tambola na mibeko na nzambe okomona loboko na nzambe na vie na yo. Nzamba pambola bino eza question de réponse na ngai. Onde kwa koti ya mbali boso kombo na ngai Nana Luma l'internationale, la motivatrice coach, l'ambassadrice du royaume céleste, woman of destiny. Tozana question de réponse na ngai, question de réponse na ngai za ba question o bandeko batuna kanga na privé batuna nga même na ligne après na yaka ko répondre bandeko na lisungi ya molimo mosantu msunde ko mususu sio landanga déjà sio kape makambo na sina loba tang mususu na koleka suna ko répéter yango parce que mutu na mutaza na jour akotaka nzabe pe ako permettre sutolo ba lisusu likambango lisusu peut-être ko mape suka na ndenge mususu toujours kapona lokumu ya nzambe nazalaka wa chaque lundi na 21h chaque jeudi na 20h mais mona bandaka na ka ndenge sengeli to bandela nzamba leka na opambola bino na leka na kozwa question nga réponse na yo. Yale lo 5, que Dieu vous bénisse. Daniel Provost, que Dieu vous bénisse. 2000 anneaux, God bless you. Wow. Joséphine bafona nga lelo vraiment, oh my God. Tete Lumenga Singi, God bless you. Shalom ma sœur. Nzamba mona yo. Tete Lumengo, yeah. Singi, God bless you, que Dieu vous bénisse, ma sœur. Brigitte Mampaku, que Dieu vous bénisse. Mampaku, yeah. Mampaku, si je me trompe pas, son alobi mabelimbi sangande konanga, yo moko ebika ba kombo, Bobette Malembe, que Dieu vous bénisse, God bless you, God bless you. Rose Mujinga, nzamba mona yo. Tantine de grâce, que Dieu vous bénisse. Patience Mangadiko, ya. Patience Mangadiko, que Dieu vous bénisse. Limbi sande konanga sona tangi komono mabenza mamona yo. Yeah, Nuni Mati, que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Racheline Mungongo, que Dieu vous bénisse. Fifi Rebecca, que Dieu vous bénisse. Wow, nzamba mona bino Rite, Mama Rite Jamba, que Dieu vous bénisse, maman. Wow, glory be to God. Bandeko baze bele. Mille fleurs Mujinga, que Dieu vous bénisse. Nzamba pambola bandeko. Enora Matondo, God bless you, nzamba mona yo, wow. Yale Losente, que Dieu vous bénisse. Eben Messeline, que Dieu vous bénisse. Joséphine Ngunga, God bless you, wow. Nzamba pambola bandeko nanga nyoso basili kokota. Gisèle Mère Double na France. Shalom, ma sœur, nzamba mona yo. Bandeko mususu bakombo ezo matezo bloqué ko betsa mama bakute. Mama na wana ezalaki nga après. Ezaka toujours na bolingo nzambe pe lolenge to salela ka émission na biso Women of Destiny. Que Dieu vous bénisse, glory be to God. Na oza question ndeko na biso o ya lelo. Wow, nzamba za bien, nzamba za malamu. Lelo kokwa yete, kokwa zongi epa na bango. Nazongi siko na rythme ya Women of Destiny. Lelo kikoko. Ezate. Yes.
ndeko na biso mwasi question ezalaki parce que mikolo toza kolobela makambo etali bacamarade ya mabe ndenge bandeko basali bango mosinzo ndenge bandeko bakutani na bacamarade ya mabe baser bandeko tokoma famille siko question ndeko na biso ezali azotuna siko ndenge nini akoki koyeba camarade ya malamu moninga malamu ndenge nini parce que ye alobi akoma même kobanga parce que makambo nalobaki fo ezala semaine passée akutana nango na vie camarade bazalaki na ye asala ye makambo moko akoka kutu ko surmonter yango te asala même na crise se retrouva na hôpital akoyaka penza parce que ezalaka choc makasi yango azotuna siko mama nana kozala na camarade ya malamu kozala nde okoyeba ndenge nini parce que la fois passée nalobaki bato nyonso baza mabe te bato nyonso baza mabe te na sens ke nzambe asala bato nyonso kaka mabe te bato mosusu baza penda destiné ya lifelo bato ya mabe bazali openda ya satana bazakaka mpona kodétruire baninga epuis aza na kati na église aza mpe na biso na communauté aza na biso na bareunion aza na biso na likelemba aza voisin na yo bosololaka bopesanaka mbote me ye mission aya eza mpona kodétruire bavie ya bato babiki bato mosusu omona ozoteya azobongwana te nga na force ya te yango naloba meme kosambela mpona mutu onakende koteya mutu fo nzambe apesanga permission bato mosusu baza na bango ya nzambe te okende obeta na banini soki bamabaku no pamba kuno bandi kosumuka obandi kokota na rythme ya vie nepani amutu ya distraction bato mosusu bateya bango te bato mosusu mpe babongwana na bango te fa kende lifelo afe dire eza na baoyo nzambe apona bato mosusu baza na penda ye aza mpona kodétruire ye penda azaka dia mpemba ya personne donc siko bacamarade ya ndenge wana nde ebele baza pembeni na biso oyo tozososola te bacamarade mosusu mpe bazali aza na ye bien mais siko tellement yo oza na bitumba satana akokotaka na kati ya camarade wana mpona kodétruire satana mpe akokotaka na kati na bino mibale mpo abebisa bino yango zongo baza biso tozala makasi ya koresiste na diable bamisu bakasi ya resiste au diable ezaka kokima impudicité te resiste au diable eza na bandenge ebele okoza mpe na camarade oyo azali bonheur mpo na yo yo mpo oza bonheur mpo na ye na sens nini toza na mpo tosungana. Il n'est pas bon que l'homme soit seul. On va nzamba sala biso batebele zaka ya mwasi na mobali te même ya kiamiche bo parce que makamsu na kozwe pano na zongwe pa mobali nanga te makamsu na découvrir pano na découvrir pa mobali nanga te e musuma solo mususu na ko swala na songo na mobali nanga te fona swala camarade siko ba camarade ya malamu bazali ba camarade ya malamu pe basungana ka bazali siko po ye ba camarade wana ya malamu siko po ye ba pe ko garder relation na camarade ya malamu ezo senga biso pe ba makambo ebele poto za nango poto garder pe ba camarade ya malamu po ebele to bungisa ba camarade ya malamu likola distraction likola likamba muke satana koti abebisi o peu de camarade ya malamu azalaki bien pona yo parce que bango nyonso ba mabete makambo ya katangu toza bato do tangu tozo vivre ba problème ko ya toujours tangu tozo sangana ensemble parce que toza bato siko biso ne bato siko toyeba kozala soude ke satana kabola biso te tozala soude satana profiter te na koma malheur ya camarade nanga parce que déjà soki satana utiliser nga bima na mobala muninga nanga ozomona te musu na kosituka elo ngo tinenga na sala nengwana ozo ko senga muninga pardon monsieur blessa que soki mina mobali na eneti bandeko basobo mama bala baninga omona mdususu yete ba utiliser ye tema bazo bundisa yo bamoni nzela kokota ezate bakotika na nzela camarade ene bandi kokota motema mabe bandi kokota siko camarade petango akoagir nengwana moye pe yo réfléchir ezate moye po pardonner ezate okomona meme bola mute ale ba moto bandi rando diable asepeli abomende to panzi bango babandi ko fingana yo be bimisa ba vérité bimisa makambo na ye bimisa kindumba na ye bimisa bo eindi yango zo senga biso sikoyo biso moko na ni photo za pena ba critère poto vana baninga baninga malamu pe baza batu nyoso baza mabete parce que lelo nga pe na kolo banaka camarade malamu na vanda ka bien na batu mais fona tela pe ba caractère nanga mususu pe blessa baninga musu comportement nanga pe ko tinda muninga pe akima nga sala pe mabe ozomona mais omona ka to sito comment famille te mais makambo zo sa les blesser muninga siko zo senga pe ba caractère poto éviter que satana kota kaka te to kabwana kaka comment expliquer relation bat ba ko vanda 5 akimia te on me penda relation vandi 10 ans 15 ans okoka penda mabako esi ekota ebima matati batu bakabwani wani ni kaifo diable a profiter kana kati ya ba relation na biso camarade ya malamu déjà eza mutu aza na obanga nzambe mutu aza na obanga nzambe akolinga ndenge bible zo bana biso linga moninga lokolo za komilinga yo moko do problème ya muninga likambo ya muninga nakozango lokola nga moko bana ya muninga mobala muninga nakozwa bango lokola libota na ngai
lelo tozomona ba camarade ya poto soka bande ko critiquer mobala muninga ondima te mais ba matsa musique ensemble baliaka ensemble bazalaka ensemble parce que moninga se confia ke pale makambo ndaku ne ya mobane menzoka nde muninga ne abomaka ye mais ce que muninga azana bolingo nzambe muninga azana obanga nzambe ndeko nanga akozala na akozana bolingo akobomba yo akozana bolingo akosupporter yo akozana bolingo akotambola na vérité pana kozala honnête soki likambo eza bien tase alobi na yo lelo tozomona ba camarade ebele toza ba camarade mais komi tango likambo ya yoka mutu te nana nga osola naye pardon mbadi bapotana babundana nango nga mutu nakota makambo wana te tozomona ke ba camarade tozokoka meme ko se soutenir te tango ezokoma na tango ya problème tosundoli maboko tango komi likambo ya boye biso kutu tokoma matsande moto moziki olie toboma moto siko toza besoin ba camarade bazaka honnête camarade atambola na vérité pembeni na osali mpe mabe bisa bitema sosololi bien te omondi likambo ndenge obeti yango fale posala ndenge wana mwana nzambe atambolaka boye asalaka boye te fo mikitisa yo fe osenga pardon mais lelo tala la plupart na biso ya ba camarade ya lelo ebele bayoka te soka si atelemaki na likambo na ye okokitisango te po ye asi atiaki mibeko ozomona deja ki amiti ya ndenge wana eza malamu te lelo tozomona bakamarade ebele musana bango kotonga baninga meme pire master na yo so toza besoin camarade bi kobomba secret camarade alinga na bolingo solo camarade aza nakolo bani positif a soutenir akape yo lelo tozomona ba camarade ebele aka kana négativité pa na yo soko lingola bakali kam esimba nango te eya kutu na mona keka do ye a décourager ko kaka mebozaka ba camarade wana camarade mabe camarade malamu asupporta ka muninga camarade malamu alinga bonheur pona muninga camarade malamu alinga endura ka muninga na erreur te so amoni déjà camarade azo memona erreur neti likambo ko ina muninga mususu bandiko matisa moto aza mwana nzambe te so babandiko matisa po babandiko matisa makamabe ponga na silika makasi na muninga poto beba na bango basepela menzoka nde camarade malamu akotalisa binoto za famille tosito koma famille tosito koma bandeko makambo atezo kende beto tia na se ndeko nanga to bongisa to solola esika batu bazala ka problème ezanga kate omoni moninga malamu koyeba ena bizaleli na réaction na ye tangu kali kambo ko langage na liboso koloba no nini abomi moto to apelisi moto tele makana likambo na bolingwa solo eza lelo ba camarade te azwa ko aider na intérêt pour sambwisa yo internet camarade ya kate pa ko sambwisa yo abanda ko meme solo par-ci par-là te wana moninga malamu te moninga malamu ezali oya bomba ka moninga nae lelo ebele ba vi na bango ezali bana likola ba camarade lelo ebele moninga malamu po yeba ye penda bobeba na ndio comprendre ata incompréhension muki okoka ndenge akotatalika akomata penda lokola popcorn batie na nzungu ezopanzana mais camarade lo baka best friend parce que moninga malamu koyeba meme na bizalene meme na banchissement na ye moninga malamu koyeba meme ata soko sale loko bien commentaire na ye okoka ndenge aza kolobela se prend na bonheur na parce que bele ba se prend na bonheur baninga te mais azaka moninga na yo yebiseka wabi ke na lekai na ville na kuti ba kitisi ba saki na zui saki moko wana ezaki na combien bongo zwela kinga te pona nini ebonge fona zwelo kaka omo saki bango na ba langage siko batandenge wana faut ke bakana ye il faut pour éviter ko yebisa ke makamu na yo parce que déjà zo la kisa bizaleli ne ke non asepelanga na bozwi na ote lotoko ya bango na misala ezaka kaka kindokite même na bajissement na bango ndoko yeba siko camarade malamu na ya mabe batu nyonso baza mabe te toza na besoin ya batu pembeni na biso neti ndeko mwasi moko azali awa aza na problème ne na mariage mobala ke ya tike na bana 4 arabi même église akendaka sute akoma isolé ba camarade bakoma kochola ye église bakoma azaka kosala fiera mimi naka lokole mutasuki si na libala abi mama na nana zoko kalisusu te même ko bima libanda même utako ya kotala nga ya kalisusu te menazoka kaka ikoko ka kuzina nga bengi nga na kutena kutuna camarade nazo tuna boni Chantal amona na kalisusu na pesika exemple a kombo meza Chantal te pardon donc na pesika ka exemple a kombo boni Chantal amona na kaisute na mbale bazongana bazotuna kuzini na ye mais ba camarade baliaka ensemble ba camarade bazalaka ensemble nazakolo bana ndeko mwasinga binzambe ndi akolinga okoleka mutu nyoso na mokili problème ezoboma biso tozovanda na batu tozovanda na bango te batu mususu na poto aba ovanda pembeni na baninga na intérêt
bato musu baovanda na poto apo amoni okaka ndenge oza na mwa eloko moko kati na alingi aprofite nango bato mususu okomona aza pembeni na moto abi ye asala kombo ye ayebana ye asalaka boye bazoya pembeni ngai namona bato bakoma kolanda bato mpo bapesa bango bainvitation ya fete na nsima mutu wana mpo bango mpe bayebana me na poto awa bakoya mpe kamaradi bovandi mpe bosololi don na poto bato bazopusa na pembeni na bato na bandenge ebele sikoyo ndeko mwasi atikali na bana 4 eglize akenda esu te akomi isolé dépression epai ndeko na ngai bato na poto baosufrir likolo ya bakamarade oyo toza awa totuni moninga na telefone eza mpe malamu ere moko okenda kovisite baninga oyoki moninga aza na problème akabwani na mobile kaka na telefone asolaki nde na telefone abengaki naza okipe me naye koremarke soki moto azwi matanga tozaka okipe te tosalaka toujours sacrifice akokoma na matanga so nakomi na matanga te akomona nga mabe soki moninga asali fete soki apesaki nga invitation ne depuis kala il faut nasala tuna kende poso nakende na fete te akomona mabe me ntango baninga bakomaka kolela tozaka disponible te ntango baninga bazosufri tozaka disponible te yango ozomona meme lelo bamaladi ezokoma na bato makasi oyo kaka moto akufi moto azongisi boye toyebaki te abelaka mpo nini toza kotala na te visite ezalaka te sipote eza te okobenga nga mpe na telefone mosu na mbetu nazoka pasi nayebi so kaka naza bien boni bana baza bien sava bone ngai nacheke bino kaka me nzoka nde soki mpo oke sur place esika moninga azali eza susu na babani ya conforte moninga koreconforte moninga lisusu na ndenge lisusu ya ndenge mususu par rapport ya telefone musu okoza pe na sipoti mususu omona moninga musu depuis tongo asukoli te akozala pe asali 2 jours asukoli te azomikoka te ntango koya ofandi bwepwani na maofungoli bafenetre tolamba te eloko neni pesa aspirateur so te eza kote nini osungi moninga opesi pe makasi ya kotelema alie meme biloko jour wana tosalaka yango te soki bato basala oza te peut-être 3% kutu na koloba mais soki mutu akufeli tosalaka effort ya kokenda matanga soki mutu akufi tosalaka effort ya koassiste na matanga mais ntango bato bazosufri tozalaka na assistance te tokenda kosupporte baninga te tokenda otala baninga te moninga akobengo meme akweli likambo mpo tombola taka makolo kota na train akepasi ata journée na moninga ndeko na ngai esalaka bien kovanda na ndaku yo moko na bana eza facilité ata mobala aza na kati ya ndako biso bapo baninga bazopase ezosenga soutien ezosenga présence na yo na kati ya ndako na kosunga baninga mais soki mutu akufi tokokende mbangu na mikate tokolamba na kolala tokolamba nango mona réfléchir soko neni ni place na tozwaka ta kokende ko assister baninga soki feti na kopesa penda ta jour ne fona sala effort na bongama na sala suki na tia mandaka na lata pe soki uniforme na kolata uniforme pona ke na feti ya moninga me moninga na sololi na ye ana problème moko ya makasi ndeko nanga kanga bisu to sambela nzamba ko sala on est ensemble te assistance eza très important totala kango na mindele na baninga soka moni muninga azomba telefone te azoka muninga ta moni muninga azaki na likambo akoya penda afungoli ba fenêtre atale lata bilamba toke na restaurant toke ndekolia lata bilamba toke ndobeta tour la vie continue mais biso tosala ka soutien wana te siko soutien na biso ezaka nini kotonga sikoyo so batu ne boni nana mikolo moyen te biki akwela ki makambo te aza na problème makasi na bana na ekuna mikolo mobali na mutu pasi yango azoyokana te pona kopesa nouvelle wana onela ya mabe toza makasi pona na kobetela baninga masolo wana mais pona ko soutenir baninga eloko wana ezate siko moninga malamu eza oyo assistaka ona tango ya pasi ndeko nanga osenge pe aleka na ndaku nota biso kano nazokoma na ndaku wana esulajaka esungaka omona moninga musupe ndabi ebike depuis tango pe na liete tango ye esalinga bi epesinga meme na appétit nazi meme na courage na tele matango bisinga ozako ya ozomona place ba motivaka baninga place ba pe do moninga malamo ko eba ndengona na motivation ndengona ezate moninga problème ezate na yeba kikaka comme ça na rappelo ka sata vendredi pona ba soki ozamaka stoke na matanga ese moninga wana na minute ozana makasa oke na matanga est-ce que moninga na minute aza makasa oke na fete to aza na besoin ya assistance siko moninga malamu oyebe ndengwana ezate o azoya po alukame mama solo te o azoya penda po assister na moment ya pasi ozana
même que passer journée na moninga c'est très important de konanga baninga ba passer ba moment difficile na kati ya bandaku na basi na mibali omona no te na ndaku kimi ezalaki te oleki na mosi na mobali bakomi na esengo omona no te na ndaku kimi ezalaki te esengo ezalaki te oye na mobali na mosi balobani bokomi koseka bokomi kosolola kaka présence no na kati ya ndaku wana ememi esengo bato mosusu basala ape feti te bamosusu bazala mpe bakufela te donc comme asalaka feti te akufelaka pe te moto otale mpe aza te de so tokuta na fete ya kingani toyambani boni mikolo ebele boye na boye tokuta na matanga ye moyen te tala kaka matanga okoki kozanga te me ndeko wana azosouffrir kati naza na besoin assistance ana besoin support nde baninga malamu toza na bango besoin wana wa yoki muninga azoka bien te azwi bisa kie kotala muninga auti penda kayo asali sacrifice nenga salaka na matanga auti penda kayo asali sacrifice nenga salaka kendaka na feti muninga nanga azoka bien te na kele exata moi 2 heures de temps eto vanda présence ne ko pese appétit présence ne ko tinda ya loba solola présence ne ko pese sengo tango zo abi tala déjà nde na zabo na sali 2 jours na sukolité comme azo na kota mbango na salle de bain et puis c'est même na makasi ya ko sukola ndeko nanga nde moninga malamu ye wana moninga malamu eza wazo peso courage azo motiver yo moninga malamu azo taliso bolingwa nzambe lelo mabana biso ezo kufa motala entourage na biso bele to sambelaka mais tozokoka ko se soutenir te c'est comme likambo ya mabala ya moninga poto pesa conseil te libala na bango ekufi tolobi to lembi mwana nzambe alemba te parce que déjà muto oza na nzambe kati noza na lumière babesika mwana nzambe akotaka solution epesamaka kimi epesamaka esengo epesamaka na kati ya libota wana mais lelo combien na biso na kati ya kiamitié satana aza kodomine biso tozomona séparation ya mabala normal tozomona baninga bazokabwana normal tobeti na biso pe maboko tovandi normal et puis la vie continue normal non même ba camarade mibale oka ya bazalaki ba camarade ko kabwana ezo sala pasi na mitema mususu akosala sambla na za kuna te ba eba che po ba matiba sa muziki na kati na ye ayobiki azo souffrir pour na camarade na perdre mais biso le to mema bomoko ou bien to mema bolingo te tozo mema kutu division na supporter ka o ye pas supporter ka o amatisi ka o ya mamatisi ka o siko moninga malamu akobandolinga yo kabwana na batute moninga malama bando kitsa na se moninga malama bando luka to bongisa toza batu ba problème yaka c'est ça moninga malama eza moninga malama te soka moni problème ye ba bandi ko soutenir na buzoba moninga malamu eza oya ko yebiso tende konanga zwana nukimia tala ta bolingo o to vanda tala bolingo nzambe muninga beti libaku muninga sali mabe asali relimbisa ye combien na biso to tele makapona koyebisa baninga to limbisa combien na biso to zoma pe camarade obengi ozebisa pe lisola mobali na yo babike mobali nanga penza asali suka makambwana nazoko ka sute ambonga pe na sina lembi na ngai ezwa no ka décision mobali ngo pe comme too much pas ezana muninga na motema ole yo motive ye ole lakisa ye bolingwa nzambe ole talisa ye oyo nzamba lobi na mwasi ke femme sage akoki ko bâtir mais akoki te abatira kandako na ye otalisa ye ke satana zalana pona ko bebisa zala femme forte telema te camarade ya malamu akotele miso te ya mabe pardon ako décourager nde entourage tozana siko muto malamu okwebe même na langage ya supporta ko ndenge nini tangu makambo ekweyaka baninga misusu bapembe na biso zaka pona service ayibike service boyo zaka makasi okosala bokozongisa me tour na ye abendani camarade muso mona penda yo za na problème même na téléphone ayo mbayo sote babike mikolo za na ba problème mais soki aye problème akobanda kobenga otongo midi pokwa pona intérêt na ye
mais ce que c'est comme il tourne avec des gens ont un problème bando qui mon téléphone donc ba camarade est-ce qu'il faut comprendre bango moninga malama yambo er nyoso soka zalibo so qui peut moni miss call na ko rappeler yo mais lelo na poto na ima kama zo bengela ngaza na pomna mbali na ete yango zo benga nga pamba ya tika nga nano ana ba pomna mwana na ina famille kuto eyindeli bango mabe makasi yo kasa zo bengela nga nini moninga mabe yango soko za pe na mutu ya nengwana oya chola ka baninga yeba pe na tournoi chola kayo eza na baba benga ngoni nyo eza na ba indice eza na makambo ebele ko remarquer moninga malamu na moninga mabe batu nyonso baza mabete biso nde tokendaka na loyenge tokenda na sentiment ya kikamarade yango moni nzamba senga biso linga moninga lokolo za komilinga yo moko tangelanga lelo combien de trahison toza nango na ba camarade pardon ezate patience ezate to soigni na 12h 14h na sina sambisa kina bato nyoso totonga na 15h bato nyoso basiba yoka kimba kamutoloba mitema bato nyoso ebebi camarade azaka na maîtrise de soi camarade azaka na patience azaka na bolingo ko supporter muninga babi supportons nous les uns les autres ndebi bezo bana biso mais combien de camarades toza na bango lelo ba supporter biso yango tango zo vana na mutu fotala ka température ya mutu wana ndebo ofanda bien baninga malamu baza o basunga ka bazali na ibi meme na batu mususu ba malamu bakomi ko luka dalo baneni akomi ko boya ko sala bolamu parce que likola ba déception ba ingra baza na bango yango na lo baso sala ka bolamu continue no ko sala bolamu bolamu nona nzambe mutu afuta za na besoin mutu afuta ote parce que tango zo sala mutu bolamu na tango za na kiamitié yeso kalinga zo akoma ingra alinga banda ko finga alinga bando sambisa yo sika nzamba dili na ebolamu ne ko ganga ngana linga suko salisa batu te salisa continue ko salisa batu eza lokwanga eloko na lobande penza nzamba zoka ngana sekela ngo penda nzambe pesa nga kama makasi na boya nesiko ko salisa batu ko vande pana ngana linga ngo sute nazo décidé depuis na 2005 na boya na linga sunta vande pana ngate na salisa mindele bato église ya lolengeni na linga ngo sute parce que na zwa ba déception moko incroyable mais vrai mais ndaku na moko komi loko l'esclave na koma ko préférer na kwede mutu na musika na kwede mutu na adresse na kwede mutu na makamusi ko fana na ndaku na ngala linga ngo sute na boya penza depuis 2005 na mwana ngo même na propre famille na nga moko meko sunga batu ateke esenga na kena manjesa na ede mutu na osa toujours bolamu mais ndaku na nga na tika ngo pona bana na nga na mobali na nga bakoko na nga yes wana penane na ibisa nzambe pardon limbisa nga kote kuna penda Seigneur pardon ya mutu kolala ya 3 jours 4 jours c'est bon wana eza nango problème te mutu akoya na ye pe atali wa leki na ye mutu akosala pe une semaine 2 semaines akie na ye oui mais wezala ki penda ke mutu aye akombele pa na nga vanda ke pa na nga non nalinga ngo sute nazwa déception moko te moko te ba déception mais ko sala bolamu na kotika ko sala bolamu te soki eloko wana naza na mesure ya kosala na osala ngo toza na poto sungana lelo bato ebele bazoteka advantage na bato mpona bolingo ya kosalisa aye yazaka makasi so osali likambo yaka penda kolamba ye penda na feti penda atelemaka mais so ekomi tour na yo banéglige yo bamoni lokwa mutu ya makasi mpe alembaka mutu mosu akozala mpe asali sacrifice ka po eloko no eleka malamu mais ye mpe aza na besoin ya support siko tozala bakamarade ebele na poto nde mingi ya intérêt bakamarade mingi na poto ya intérêt baza mais siko kamarade ya malamu nazoloba eza oyo aza na obanga nzambe oyo aza na bolingo ya nzambe ndeko mwasi azomilela mobali akei mama nana na osuka ape ndeko nanga moto alingo lokwa nzambe aza te esika ye osuki nde nzambe abanda osala bolingo asolo ekouta na nzambe telema continue vie na yo aloba pena prend to lie marche telema continue vie na yo bokola bana na nzamba aza na contrôle la vie na yo naloba libala soki eza yo soki eza yo te
parce que libala soki eza yo ndeko na nga ata diable ya ningisi ndenge nini ekokweya te bokobundana nango parce que eza libala libala eza kaka te fo tosepelaka mikolo nyonso mpo tobalana te bitumba ekoya parce que déjà diable asepela na mariage te. Yango balobaka couple faut kosimba na bomoko na bonzambe. Yango nzamba abi l'homme quittera s'attachera à sa femme pour même na bitumba soki na mariage. Boye bandenge nini akolonga pe ko résoudre situation wana. Mais lelo batebele vie ezobe bapona bolingo esili. Bolingo ezo simba te oui, eza babi la chair est faible, mais yango kolalisa ote. Yango kolembisa ote, yango kotiso ndaku te, yango kosiliso église te. Ngana kama mutu mususu po toka bani ne na obima sute na kota su feti te na komo yo kaso na yo kaso ni na nani. Vina nga pendeza na maboko anani. Tangu mwasi na mobali balingana kabino balomba bolingana ki. Tangu bo se présenter na batu meme na famille bino mi bale kaka. Tangu bo kabwali bino pe kaka bino mi bale. Siko nani ngwa kokoti so ndaku na nzele église yoti kapoli bale kufina nde. Est-ce que balobaka nini montre stoppé pour libala na bino ekufi to vina yo stoppé pour libala simbite? Non, la vie continue. Hein? La vie continue de konanga na ebi bolingo eza pasi. Emso vona zo mituna na ko bandela. Oko bandela kaka place obandela kana mobala na mususu. Soka za yo akozonga, soki pe za ote nzamba ko peso mususu ko restaurer vina yo. Eloko zo bo mabiso pe makambo ebele to zo kota mabala sa volonté en Nzambe. Tozo kota mabala sa volonté en Nzambe. Tozo kota mabala po biso coup de foudre de pesi. Tozo kota mabala ponga na lingi mobala linginga. Po tomoni tolingani. Est-ce que za volonté en Nzambe ko lingana na bino wana? Po ba sentiment na biso zo mema biso na makambo lelo ba divorce ebele. Ko bala na kozongisa ko matisa ile te. Problème eza de batumi bale connexion. Po evandisa bango. Volonté en Nzambe na kati ya mariage na bino. Nebo koyeba ko se comprendre po bobundana na libala na bino. Eza sentiment ya bolingo te. Non. Feeling. Feeling ezaka nango. Nana nga biso feeling ona pena nzamba biki yango ne bo vanda toute l'année. Les soki toutes des années pardon. Feeling ene kozala pe ya une année déjà 3 à 4 à 5 ans. 6e année bo komi ko bayane na kati ndaku. 7e année kutu akoma kolala kuna. Mais soki nzamba za na bino au fur et à mesure bozo umela bolingo ezo mata. Affection zo mata. Parce que bokomi ko umela bozo tambola na bomoko no makamunyo sezo ke ndenge moko bokomi susu sude makasi mais oya biso lelo bambula tozo mata bolingo pe zo kufa. Pona nini sentiment ya coup de foudre. La vie continue. Vie ko sila ote ko suka ote parce que simbite non. Lelo batebele ba bebisa ba vina bango bakomela ba poma ba tension ba nini ba AVC ba nini likolo bolingo. Non, la vie continue. Est-ce que yotango malebuma mama lo bimana mobali wana to mwasi wana? Non. To kutani na mokile simbite zwa vina yo continue vina yo talabana na yo. Ba mama ebele bazoke no se retrouver na makambo ebele akomi komela ba masanga comme ça n'importe quoi ni divorce. Mo peto tika ko se na divorce makambo. Yo moko cause la paix source ya divorce na yo. O ma pe mso zali no pe mwasi malamu na ndaku te. To bossa na kaba makambo ebele. Lelo pe mobali akoke neza foti na moko. Mobali pe akoboya yo bizale no ezaki mabe. Siko biso to kansaka ndena boti bana yango nde assurance libala. No. Bana bazali pamboli ko ute pa ya Nzambe. Assurance libala ezali lo lenge ozofanda na mobali no na ndaku. C'est ça qui compte yango assurance libala. Et puis Nzambe na kati ya libala na bino. Ko kansate parce que koti na kata ndako libala ndio ko sambela lisusu te. Non. Na sina zwa ki libala ekoki te. Bitumba kutu ebandi lisusu parce que koti na vie ya sika ya ensemble na mobali na yo. Boko makotambola siko na bomoko ensemble na couple. Oya uti na caractère ne pas na bango uti na caractère pas na bango boko mova na ndaku moko. Pona mutu na ndaku neza différent Oh ki chéri différent Toko masiko ndaku moko facture gaz esili courant esili. Emsu lipeza na ko imana ivera okendo somba. Lettre ndako ekwe mbongo ya facture ndako ekwe nana kofuta. Nde place siko ebandaka ko inda wana. Oyo ko mobala simba hotel on a fatigué mobali peut comprendre yo. Mais na ki chéri mobala ko ya air nyoso boko mapata 10 fois na journée, bomo na ngote lengi ya coup de foudre. Boko masiko ndako moko sentir siko mingai.
soki nzambe aza na kati na bino te soki volonté ya nzambe eza na kati na bino te boko end up kokabwana siko lelo bana baobima bavictime mama bana 4 akoka suko telema te akoka suko le bana te ekomi kaka na komo senga voisine ngaka etika bana classe na ndeni eza responsabilité na yo eza responsabilité na yo en moto vanda kapendo bandi nanu komitala yo moko libala ngo pe na vanda ke zaki ndeni nazalaka eres na libala ngo nde tozalaki makambo nini pe koko matito kabwana emsu mobile nanga pe azana ba pomme familiale makamba famille ba mibale belé bana mabari de nuit mibale belé bazana bakanga bango ata bali fo bima basi belé bakanga bango ata obali fo libale kufaka parce que biloko nso tout tala ate yoko banda kolelo bandi ko condamner mobala ke evandeli na biso na kacha bandako basi misusu lelo yango na lobaki la fois passée nzamba zotangisa ngai différence ya mère ya femme na épouse toza na 3 rôles biso basi ya ko jouer sikoyo oza na package nini oyo salaka parce que déjà tango comme épouse il faut jouer rôle ya épouse tango comme mère il faut ça rôle no ya ki mama kuna femme na kati ya société nde toza bo attaque moi si pe oza pe na rôle na ya ko jouer attaque femme oko vana pe otale msu na ndako ya libala oza se comporter bien te combien de basi lelo toza na bango lelo ba femme insensée o respecter a mobilité occuper a mobilité so batuna ta kutu mukono repasser lamba mobali ngana repasser abina ma mobilité kali nga ko repasser te moza moi ça libala tu es obligé de le faire eza devoir nayo nga pena mobali ngali nga bachele biloko na mesa nga pena kuna na zalaka te ozo sala makambo mobali azolinga te mozo expect libale van ozo linga mobali azonga siko to bossa na kake biso moko pe to bomaka mabala na biso telema zwa courage à continuer vie yo vrai chérie comme aussi obota ke moni ki okokaki alinga kabana ne minga okende sika moko te mala kiso siko akei parce que na munoko na ye mobali nanga pena ndinga zaki na bana na ye bana kutu ba combien nyoso I want my dad ba ko want my dad ndinga ni mama makama be soko zaki na besoin ko batela libala papa vana na bana na ye ye ba pe ko so ya papa na bango ye ba pe ko vana na papa na bango biloko ebele basi tozo bosa na yango na soko zo sufi na kata libala telema na molimo eza normalité ba misu bazana basi bakanga bino na balia famille to bali oko sepena na libala te boke na kata ndako libala ndiro koma iska mobala zo mona ne yote movana noka lokola be ngai sengo za na libala te libala souffrance na souffrance telema balobi nzamba kangola ka nzamba sukolaka nzamba restauraka nzamba salaka makambo na sika na vi na biso mieux de po bala libala sengo za la kate ti libala ekufi esengo za to so mona ngweza normal eza normal te okobala mobali ngalo baka famille nyonso za okota te obala mobali bana famille bandoki numéro 0 o vando bali mobali boboti bana me ba réclamaka ekaka na monde na bango abutu mobali musuba si ba baby sana bango zaka no ne pam siko so za mwasi mabondeli te libala evanda ndenge soko za mwasi mabondeli te mobali na kokango mandeni yango moni nzamba sala biso kozala ba aide pona bango ezaka soumission biso to lukaka teke femme soit soumise kufuka masoki lamba fufuna 4 on dirait biso to kanisa kande yango wana non même ya ko sauver même ame ya mobali nayo mobali na sala ka mbongo bo sala ke loko te mobali na sala ka mbongo mona na kate ba utiliser kana bango e déjà ba komisala bango epunda na bango famille we bien ngote ba famille beleza makambo ebele siko zo se retrouver na bana 4 yo zo lela ka mobali mais ata soka zongi akozonga pe 6 mois ke lisusu soko comprendre maladie wana obongisa libala na yo soko comprendre maladie obomaka libala na o comprendre ba camarade ba keiti ozo bima lisute ba obengo pe sute oza vele bo sute pona bango po yo zana ba souci ozo lela na kiti moi boke fete ezate mo boke matanke ezate ozo mona siko ba camarade ya solo bango wana ya solo obiso to mona ba camarade ya solo pe mutu nanga
ye pena to stafaka na ye nde bakamada solo tomonaka bango wana libala ekufi église akenda esu te akomaka na ndako abimaka esu te abisinga depuis na baconfinement année passé nde mobala akenda na onyokwama na bana onyokwama po wana nzambe apesi biso mayele ya kososola apesi biso discernement nalobaka chaque fois ndeko na nga toza batu toza na bomoto kati na biso vanda nanu yo moko mi examiner soko vanda abie na mobali siko pourquoi esimbi te mpo na tiki bana ne 4 kota na spirituel soki nazaka propre na kipambali na nga bien nasalaka makambo nyonso kota na spirituel soki ngambo na ote ngambo ya mobali telema na losambo nzambe aza kapable kolokalize esika ya zali mpe azongise na kati ya ndako bobokola bana bino bocontinue vie c'est ça tosambelaka nzambe apesi biso libala mais siko ta bapesi libala yango siko mpona kogere yango ozokoka yango esu te yokanisi nde bapesi mbongo na famille babali soki na mairie na église omoni siko keno yango nde ekangi libala non wana eza basymbole eza kaka babiloko bazokokisa kaka esengi kaka bafamille bazwa mbongo nini bazongisa yo si omona na bible kuna balobi babiloko na ndi yango ezokanga libala to babi l'homme quittera s'attachera à sa femme baokoma moko apo babi mobali alinga mwasi lokola yesu alingaki eklese mobali mwasi azala soumise na mobali naye babi femme sage batisa maison oki makama mbongo libala nzunga ma famille oki super mama bapesaki kuna na papa bapesaki sapota weston oki yango na kati ya bible non parce que so tozo se référer na maloba na nzambe tozo tambola selo maloba nzambe tokovanda bien na bavi na biso tokovanda bien na vi na biso lelo mabale bele ezopanzana ezokufa na bana baotikala mais okoyoka kuna mama chrétienne papa chrétien tosambelaka nido bademo baodomine na bandako comment ça biso batu mpe atu ana nzambe kati na biso o balobi celui qui est à nous o aza kati na biso aza makasi koleko ya mokili mais diable ya divorce ya séparation azodomine na kati ya bandako ya bachrétien après soki diable a dominé libala ekufi nakenda kutu so église te siko église moto bobelo libala yo moko libala no ekufi na ignorance yo moko libala ekufi na distraction apo tokotelemisa yango kanga mbu moko po moto ezochauffe nga libala no ekufi na ignorance na distraction tozosambela ebele me tozosimba mabala te tala domination ya diable na kati ya bandako ya bato bandako ya bachrétien esengo ezalaka te otali bilongi ya bamarie esengola bango ezalaka na église na ntango ya louange na adoration wana moni lokola nzambe akiti me ntango ozonga na ndako na ye toute la semaine bongo c'est ça les français toute la semaine dictionnaire toute la semaine mobimba esengo ezalaka te mais soki akomi na église ndenge akotombola maboko likolo wana ekomi makambo ya nzambe bato baosouffrir makasi okoza pena mutu pembeni asambelaka me aza na makasi ya kosoutenir yo te mutu akosoutenir eza ka nzambe na yo moko okomprendre vie na yo donc moninga malamu moninga ntango nyonso ami fidèle eza kaka nzambe mponga mutu atalanga abenganga azongisa boye aya kutu aya te na opedre loko te na baproblème na nga esengo na nga eza nde na comprendre volonté ya nzambe na situation esalami eza nini c'est tout mutu mosusu akoya mpe koya kotala mpo ya kochola yo mutu mosusu taya kotala mpe so susu kanda me moninga malamu ya ntango nyonso ami fidèle ya solo eza nzambe siko soko oza na nzambe opesa mpe bato ya malamu oyo bakosoutenir mpe na bolingo ya bien bakokende mpe na bolingo ya bien bakolelo mpe na bolingo ya bien lelo tozomona na poto mutu olela ne ensemble nde azopanza yo mutu oyebise makambo no ye mutu akoma kopanza yo oyo omonake moninga malamu oyo omonake nde fona se confie na ye yo omona apendake ye elienga elie ye me nzoka nde nzambe atrahiraka mutu te nzambe azaka na jalousie ya mutu te nzambe ayina mpe mutu te me lelo na kati na biso totika kopesa diable accès na bavi na biso totika koluka barezo ya bakamarade mponga nazala bien foka bakamarade bazala bien na nga te nga mo mpe nayekola kozala bien na baninga
ngamo pena yekola kozala na discernement na baninga. Discernement de kosala biso to umela. Na ute koswana ndeko moko lelo avana ya. Eloko moko esalemaki. Na ebisi ngabi ndeko na kosilikele te, na komone mabete. Diable muto a utilisé ponga na inae. Diable muto a utilisé ponga na koma biloba lobo. Ya sala lokwa ngana silika na zongi sabo po ye. Mais na osala ngote. Donc il faut qu'on comprenne naka. Mutu musuba tia po salisa yo, mais diable aki abundisi ye. Okome pe mutu musuba bina ko sala likambwana mais asali angote yo ko condamné te. Comprendre pourquoi salamité ndima kite contre ta pe ko salema. Empêchement moko pe ko kikoya. Mais biso to za bongo te. Soka benga kutu na yamba ite so benga na lobela e. Sake to yeba. Me baninga malamu baza. Siko moninga malamu ya sole banano na yo moko. Soko ebi ko vanda na batu ndeko nanga. Batu ba vanda na zana bolingo te. Est-ce que ça les marque? Soki nga na tonga abanu ka batu bazala bien nanga na ndeni. Non. Ba jaloux pe bazali. Oui, to boite. Bata mabepe bazali. To boite. Mais moninga malamu aliboso zana nu yo moko. Oza nu malamu na baninga. Sala baninga na bazong selo mabe. Parce que loko moko te sale makasa ke nzamba permettre. Baninga mususu bayaka pena ayaki azalaki muninga malamu te ayaki shise na mission pona ko détruire. Soke simbi te omona ene koti ya komi ene. Siko mission ne soke simbi te yem ta komi ene mino aliboso. Yango babi modi so lomi ki se courage. Nzamba lo bakala kisaka. Même makambo ekoma ona bana na mobali na yo na bwenzamba bando talisa yo. O bando comprendre sikope mutu moko aza pembeni na yo. Okoyeba pe ndenge nini ako vivre na batu. Mutu supe bike o azaka penda jaka ngambe na coin aluka kapendanga na lala. O yeba bango pena me ozala kanona bango me o comprena bango. Ko Yuda azala ki pe kaka wana. Jésus pe alobi pe Pierre yoko wanga na ngai na tongo. Avant soki soso la 3 fois de la o mesa liboso na bango. Nzamba zo pambola yo. Siko esenga ka discernement na yo mutu. Sagesse ezala no mutu ndeni ya kovanda na batu wana. No poza na muninga malamu po foza na muninga malamu. Moninga malamu fo bandana na yo moko. Olinga baninga na bolingwa solo. Olinga baninga na bolingwa nzambe. Nzamba pe abando justifier yo. So mutaye pe asalo mabe nzamba obundela. Soki omoni kenga na zalaka malamu na baninga bazongisela nga mabe examine toi. Pwani bazongisela ko kamabe. Pwani basala ko kamabe. Batu musu bazana bazana vibration bakana mupepe bien te. Mais yo mimona kena zakana baninga malamu. Ozakana baninga malamu motonga kabango. Ozakana baninga malamu ozakana vene anyoko boka bwakana se. Ozakana baninga oswaka bango neti mpuko oswaka batu na se na makolo na butu. Nolobi ofana na baninga malamu. Mitala yo moko. Moninga malamu abandaka na yo moko. Babika soso va na batu malamu ndeko langa ata mabe ye ndenge nini. Kade balbaka ata butu eyindi suka tongo etana. Ata mabe koti kati na bino ndeni. Kimi ekoya okondima kutu te. Mutu avana na baninga malamu aswana na baninga te. Ata bitumba ye ndeni a comprendre. Nzambo permettre lo kotika na vana na okimia na garder silence. Mupepe o eleka. Yango na lobaki mona bi soki boza makasi te mina ki amitié diable akobando sakana na bino da. Boko makofinga na koina na kosala na ba mabe, ba revanche, ba rando diable azui bino. Diable a la tué en personne. Mena yo kosala ngote. Internet et apôtre. Mais diable a profité à sali nini à la tio. Donc muninga malamu ezo banana na yo moko. Parce que nga déjà son nana obanga nzambe na osaba ninga na nga mabete. Tana na bolingwa nzambe na olingana bima na mobala muninga te. Tana na bolingwa nzambe na olingana trahir mutu azakana nga te. Soki likambo ezali na osola na ndeko. So na moni pe na kokoso na minute na te na osenga kimia na garder silence parce que kande tinda kabiso to agir mabe. Okola ba pe n'importe quoi, obebi si bolamu, obebi si ki amitié, obebi si relation bo si bo bilda kala likolo akanda. Yango kande contrôle kabiso te.
C'est comme moi na nzambe aza na bolingo nzambe. Soka lingia garder toujours ba relation na baninga bien. Okwe bandeni ko éviter ba problème. Boko umela ko ndima kutu tende konanga. Donc moninga malamu e bandaka na yo moko. Il faut tambono na vérité na baninga. Oye ba ko support baninga. Ozo assister baninga na bolingo solo. Ozo sunga baninga na bonzambe. Ozo sunga baninga na sens que elingie beba yo oye ko bongisa. Muninga malamu azaka ndengwana. Muninga lingia give up alinga tiko bite ko tika te. Muninga malamu ye wana. Siko yo moko na nso bandi bolamu na baninga bolamu pe ko zonga na retour epai na yo. Soki po ayaki mabe pembeni na yo nzamba kolongola ye pembeni na yo. Baninga malamu baza. Mena lo ba malamu ngwe bandaka na mutu ye moko nga na nifona banana ko za moninga malamu. So na moninga malamu pona baninga ko za malamu pona nga. Soko lingaka baninga na bolingwa solo. De onanga mutu mususu osali eloko te omona ka mutu asiliki akombelo na kanda makasi keba mission yake simbite. Mususu pe diable a utilisé ye. Siko yo mwana na nzambo aza na bolingwa solo oko agir te. Osenga maîtrise de soi. Osenga na nu patience wana bakanda na ba makamu na ye abunda na nango kaka ngana okota na motambo satana wana te. Muninga malamu ye wana. Me baninga lelo eza pasi. Eza pasi. Muninga libale kufika biso batotozo tongai. Libala muninga kufika biso batotozo sekai. Libala muninga kufika biso tozo lakisake munoko boy muninga. Dans le Seigneur. Nde kwatiki etonga. Bolingo ezate. Soko keka munyo soka. Bana penda ma papa na bango akeka kaboye. Est-ce que vraiment tangu totuna ka même ba question na toyeba ka passer tozo tia na baninga? Tango zo rappeler muninga keno mobali kutu akenda azaka nde monie ba akoma ka mama ezala ta nesengo pona kolo ba muninga balanga jandenge wana me baninga pona koza ka muninga te bobimi na yeko za to matoke ndo tambola il faut ka ko cholae eyebe de mobali yango akenda okoma kaka bo nini yango kaka mobali yango pasala nini yango na vi na yo wana ni faut ka ochola muninga na loba la fois passer nga bindeko nanga eloko etali bolingo eza facilité pour bisango kati na mutu bolingo kotaka automatique malembe ezwaka pe tampo ebima yango mona mutu mususu abala me akanisaka ex yango mona mutu mususu abala pe libala ekufi azongeli ex po esila te omona mutu mususu azolala na mutu mususu azobenga kombo ya mutu mususu po bolingo esila te ngaze so bolingo ya bizarre ndeko nanga yango mona mutu suso kutena mutu alingi nga na zwipe ndato suki wabi ba coup de fou de place awuti nango te siko soza makasi ya kolongola mutu ale kaka liboso te eza pasi bo baba bandima na mutema mutu so akondi moka na libanda mena mutema no zate alingi yo bozala mwasi na mobali kaka na libanda mena kati na ye mutu akotaka na mutema ne avanda na mutema ne za yote akobenga ba nzembo nyoso ayembeli akosala ba livre akosala ba poeme na kati ya motema ya mutu kovanda ndeza kalikam nde place mona ka mutu musunzo te komo sila akomo konda akokalisuko seretabilité azuko kasuko zongisa boite makamu nyoso na vie ebebi batu sumi tu ebeta kabeli na liboma mutu supe amibomi mutu supe akokufa pike crise likola bolingo même so tona facilité akochola baninga soki bolingo kufi Tona facilité à koseka baninga soka kabwani na mutu. Bobo ya na kaka lekisa kipaze ko nyokola yo. Mena monyokoli wana lingaki ye. Mobali mabe alingaki na kimabe ya mobali wana. Mwasi mabe alingaki na kimwasi mabe wana. Eloko tobosa na kande yango wana. Siko soki toyeko lininga ko se soutenir toko umela na vie. Même na kiamitié na biso. Ngana mona batebele bakima batulikola bilobela neti mwasi akimi aboy ba camarade mutako soutenir na bolingwa sola zate kaka maloba ya kotuka ya kochola ya kozongisa boye abiko to yise nini ndenge vacances zo kutu na Noël atoke na biso na kini ndeni kini nde longole susi kini pende ko longole susi ya solo wana eko bakisele nini soka kekishasa
ole bopesa moninga makasi na bana 4 aza na bango aluka telema a continue vie te biso ba camarade nde ya Kinshasa to mona Kinshasa lokola kuna ndeso toke na biso na Kinshasa tama congé 2 semaines sala o bien na biso sala bien yo kanisi Kinshasa ko remplacer bolingo mutu na mutema Kinshasa voyage remplacer bolingo mutu na mutema yo mona ta mutu akepe na Kinshasa lele la kabino chaque jour et comme itanga comme mazane malade na ngifana tika na poto na zonga poto esale maka siko moninga malamu oya timbela masolo aluka motiver yo pozonga susu na nzela ya vie na yo et surtout ko motiver moninga na bonzambe kotalisa moninga bolingo nzambe kotalisa moninga ke silite nzamba za toujours na ba projet ya malamu pona yo nzamba za toujours na simano nzamba ko selo bikam tala o nzamba zo bongisela yo soka lingi mobali na ye mingi bokoti mabondeli nzamba lo basoka za ya kozonga na ye po eloko moko c'est impossible pa nzambe te bana na baza pe na besoin papa na bango yes me biso ana poto baninga lelo nde komasa zo mituna moninga malamu na koyeba ende moninga malamu ezo banda mingi na yo moko babi oyo zolo na ngo yo kobuka omoni mingi ne bavanda na baninga ndenge pe zongela abango yango mwe balobaka mutu soka kufi matanga ne ndenge osalema ndenge pa ze ko vivre na mokili so moni matanga ne désordre zaka pe mutu a désordre na mokili so me matanga ne za na kimia zaka mutu a kimia na mokili eza te parce ka kufi nde komi boluka kimia te soki repek pete eza vie oyo ya mena yango elanje même ti na matanga eza ce qu'on met ba conséquences à lelo makamebele ba tozo vivre eza ba comportement tozo vivre na communauté lo lenge ni novanda na baninga oui ozwa déception na boité okutana ba problème be na ba camarade na banani na ba famille boy na boy mais yo moko pe mitala de l'autre comme pe ozofa na ba camarade ozola saloko ayondo leki baninga nyoso ozofa na baninga na vantar na kati na bango ene ko bima kakati jalousie ko bima na kati na bino ebele na biso tokoma kovana na baninga lokwa ngande na leki bango nyoso ngande fona konza ozobosa na ke biso tuto ba responsable ozobosa na ke biso tuto ba sia mabala tozobosa na mutu na mutana vine na lolenge na ye mususo mwana lokwa na kati na bino yenda lata bien on dirait na za vrai chéri on dirait dans azana libala kitoko koleka baninga jalousie ko bima sika ba caractère nyoso na tango tozovana na baninga il faut benda ba problème ti ki amitié ngo peta ngo sala kango bozo sala ngo na bit nini ki camarade msu to sala kapo na otonga baninga ki camarade msu to sala pona ko prouver baninga ki camarade msu ezaka poto la ksa baninga ke biso to leki bango sko tango ekoyinda entre nous siko po mezana mais que soki ozi camarade azana bolingo nzambe camarade ami lingaka wa lingaka pe nzambe a olingo lokwa nzambe pona bolingo nzambe kati naye aoyeba ko bomba mabe na akoyeba ko supporter yo akoyeba pe ko soutenir yo akoyeba pe ko mikitisa même na likamu na yo tozomona lelo ba camarade pe camarade azana matanga ayependa lati babuta minene saki ya munene parfait atasa lisi suki manzaka makiki azwa kolana matanga muninga me muninga na zaka muninga na ye akufeli mama akufeli yo papa akufeli mobali to akufeli mwana siko muninga zo pe na matanga ya muninga do fa bongisa suki ya chama kiki me camarade ne pas la pembeni na mbeto na matanga wana muninga malamu te muningo azana tango apasi no yepe azana pasi nawa esengo no eze sengo nae siko baninga bongo bamona bango siko lolenge yo moko po se comporta ke pa baninga nasina kenda matanga mususu bazolo bangabi te ye moko pe na matanga baninga kenda ndengwana komona pasi te ayaka feta baninga retard ayaka matanga baninga retard siko zozela ni po ya zuwa tanga ba yava batu bakoya pe ndenge yaka na matanga baninga ayaka pe na ba feta baninga retard ye pa sali feti batu bakoya pe retard babi ozolo nango ko bukati siko batu bayeba biloko wana te nenga yo zo vivre na mokili nepe makamne bando zalema de po ozala na camarade malamu yo moko na nifoza mutu malamu zana bolingo kati no zana vérité kati no zana patience kati na yeba komikitisa kati no yeba ko senga pardon na baninga yeba ko soutenir baninga na bolingo ya solo ya hypocrisie te
pesa baninga courage zala na loba nde nini o baninga ba inspiraka batu makamba malamu azaka positif na baninga zo pesa baninga courage yokoki ko sala yango sala bo ezongisa boko pesa baninga ba idea bien yo pe na tourno pe malamu ko yana kana yo batebele baluka nangana mona ka batu nazaka na chance batu te pona za na chance batu te seke yo moko vanda ka pe mabe mitala ngana beta atolo mikolo nyoso ngana kana ennemi te hein eza te pesa na lo bisa mutu te na za ennemi na nga non to mona na kate to benga na kate la kiseke mutu na za ennemi na nga to ko kuta na pe to pesa ni mbote to seki pe to vandi pe na mesa tolie onga na swana na mutu to se changer ba parole bo matake kitaki na za na ete e kotikala pe ko zala te na age année prochaine 50 na bakoko na oswana mukoni na oswana kate na vinanga na bunda pete na vinanga Pwani ni koyeba ndenge nini akovana na bato. Yango balobaka eza très important koyeba ko vivre na société. Vivre na société eza très important na vie na biso surtout biso basi. Yango balobi éduquer une femme eza ko éduquer toute une nation. Ko vivre na société eza très important. Nga okoko misange ennemi no yo moko nde ennemi ya yo moko. Nga na ennemi no ti. Oko banda rando no na vision na soki nini yo moko kaka ponga kutuku oko zwanga kutute. I don't have a time. Nga nazo big de sengo na vina nga nazo se prapo na buto lolo na ebite lobi na ebite lobi na kuna na ebite don na ta wana te akoluka ka binemi nzela moko esimbite mutu na mutu azo nzela ne bakabona bible ezoloba occasion de shit kata loboko o moyen te sorto droite aux yeux gauche solo ka Abraham na Lot esa le maana ngo pani soko ebi ko vanda na batu Mama mtu to sona na ye to lobana kate to beba na to swana to zongisa bo finganga na finga ye azongisa bo why c'est ko vanda bien te na batu yango na lobi camarade ya malamu e banano na yo moko soko ebi ko vanda na batu yo moko na olinga ka batu ya solo o mame ba service o sale la ka batu ko vanda na batu vandaka meme ona kendeki na croisade na prier na zonga kito za na église moko na linga ka ya solo ndeko nanga nzambe pa ko pesa batu ya solo okozwa pe bolingwa solo na retour yango moni balobaka bolamu epola kate parce que mutu azo sala bolamu eganga toujours soko zo sala bolamu na vie ya mutu ya zo sala mabe bolamu na yo ekoganga nzamba o confondre mutu wana pona nini parce que yo zako sala ngo na bolingo ya ko lukwa sala mabe azongi sengana mwana musu penda camarade pe akena ndakwa nganga bolama muninge leli babi yete amona malamu nganga biluka mutu mususu yete simbate nganga boyi aeda yo asalelo bolamu ebele toko bebisa ite toko nganga aboyi pona bolamu kwani mutu azako sako na mutema moko azaki meme na makanisi ya mabete na muninga naye muninga malamu eza nzambe après nzambe yo ndengo zovanda na baninga bolingwa solo zopesa na baninga batu nyoso baza mabe na mokili te so ba nyoso baza mabe na mokili seke nzambe azo existe te d'autres bani satana mutu azo dominer na biso non comme nzambe aza na bomoi Dieu existe seke batu ya malamu bazali senga sikope nzambe akutaniso na bata malamu botambola ensemble soki pe esimbi te mutu amtazo nzela na ese tu vie za lokola are abise oya matina are oya matina are wana obo bokendeti na terminus azali soki pe sengi bokabana na deuxième are bokabani mutu amta continuer vine na kimia bolingwa nzambe parce que lobi to ebi to ne sait jamais do lelo question na biso ezalaki ya na mon internet ezo déranger makasi ya ndeko oyo azaki kotuna koyeba moninga malamu eza ndenge nini na ndeko mwasi o aza na problème ya mobile yake ya tikiye baninga nyoso basundoli ye akomika na ndaku ye moko na bana mama telema continuer lamba semul zwa ndunda oya vert wana to lamba ka wana tumba tomso na pembeni le lenga ndenge na pipili otuti pe pipili bien là vert amalili kito magasi la vie continue tozozwa nakolo bandeni tozozwa ba makambo moko boto bebisa ba vie na biso mama koka bwana ebanda lelo te divorce ebanda lelo te nazo encourager na ngango te mais siko suki sa vie na ote telemo za na bana 4 ko look after
mobala na soka za yo tia mabolongo na se nzamba osalo favor. Mobala na papa bana na soki aza mobali na yo nzamba osala favor. Mabale ebele bato babala na nzamba azala ne na kati te bokenda pe na église nzamba mona ne yango te. Kokasa te pona lataki roba pembe chona ne na bimaka te. Yango na lobaka ne bandeli kaka ya fondation, il faut que tout na ka volonté en nzambe. Batebele basali berera ko bala na poto sale za nango facile okeno na sombi robe soki na shop na ligne lati robe bat ba na feti balie. Bavandi basepeli libala muninga bali sepela bapesi mbonga libala babali. Ba mama ebele na tango akala kolata roba pembe zaka problème ko na kana katolika na roba pembe bajiwa. Si ebele zaka bagi kana makasu na masanga mbila. Heme biso nzabe apesi zo opportunité moi sa kotili kile mabeti kayuba kangisi mbongo kabaka ta sali biso wana kuna toleka. Tangu tokoya kuna pe ba invité fiera ndengo na menzo kande libala za nango te. Ba osala ka sembla ko sepelisa batu na mokili. Yango nzo kande volonté ya nzambe nde eza très important. Ngalo balibala na ko bala lelo même passer na ndako benir nga. Ye to na binso nzambe. Fuka toke na église. Mosena nzambe ka pe na ndako na nga pe na mbani na nga pe to fuka mi abondeli to tele pe babagi na musa. Comme le bolingi babagi to la tapo ba mona ki alliance na bala. Menzo kande alliance asole za na motema. Alliance asole za na bato bazo tambola na mibeko ya nzambe. O makambo nzambe azolo bana biso na kati na mariage tozo respecter yango. Apôtre banoko babandi tozo respecter yango ndeza très important. O bakwa nzungu banini nga bakopesa nzungu epa biso na zaka impoli. Bakopesa nzungu na ke na mairie na lati roba pembe ndumba. Na ko kene mobala pesi nyoso na bombi nzoto abalinga na zaka pe bien te. Na makamabe na za esenga mobali na ngate. Babi celui qui trouve une bonne femme akutana na bonheur, mais mobali nanga kutana na bonheur takuta nde na malheur. Sikoyo bisanga tinda nango ni. Yango libala. Po ba famille bali ambongo. To pona boti bana. Non. Combien de mibali ba boti bana ba esclave na kati ya bandako na bango. Mobala bala mwasi na tout. Soke peta memai na poto. Aboti sie na bana menanda même respect ba pesa kana mobali na kati ya ndako azane nango te. Apose bisanga na mariage. Non. Parce que mutua za na kati ya mariage, il faut se retrouver. Moi si aza na kati ya ndako alibale fai ba devoir nae. Mobali pe fai ba devoir nae. Mais lelo combien na biso selaka moi sa sambelaka. Mais kendo kuta domination ya diable na kati ya ndako na bango. Et puis bisanga mariage domina na satan na kati wana. Moi si bizaleli mabe, mobali bizaleli mabe, et puis zobenga mariage. Non, mariage ezali esika bomoko ezali. Esika esengo ezali. Ne mabe. Oh lelo ba femme mariée qui ndumbe koma loko autorisé. De pona bango pe ki ndumbe za penda laisser passer. Ndeko boka mobali na kutane côté les phases bisanga bi na utaka soki veye na tonga bi o ti veye ngabe na uti veye bi bino penda ba ser en Christ ngabe to sali nini susa bi o mana ndaku nanga nana mwasi moka libala utaka soki na east aka kutana master nanga chaque dimanche akosa mbala kenda ke église. Can you imagine? Mwasi alibala. Siko soki pe libala ne kufi botele babala na mbongo ba umeli babota bana bazongisi bwe makenda ka chaque dimanche na makangu na ndaku na elephant kuna akosaka mobala ki église. On senti niveau apozo benga libala ngwana parce que libala mutu foi ba duty na ye mobali foi ba poste na ye mwasi foi ba poste na ye makambo ko ya ba problème ko ya to ko résoudre ngo poto za bato nzamba za na kati na biso centre libala na biso. Neketa la mabala na biso. Même ki amitié na biso. On m'a dit ki camarade ndeko nga so ki camarade za na nzambe bozana bomoko Ki camarade so za na bonzambe bozana bomoko, bozana koyokana, bokozana komikitisa, bokozana sipote ya bolingwa solo. Ba musubo komona peke basambelaka. Mais aux autres la penda distraction na confusion na incompréhension na haine na kati na bino o senti penda ke côté moko ka eza nzambe te par benda nanga. I'm telling you. Lelo ba camarade belé. Même na église ba sœur en Christ ba osala na mabe. Mama pasteur abimaka na mobali ya mondimi. Mama pasteur abimaka na mobali ya mondimi. Mondimi wana se confia ke pa ya mama pasteur. Can you imagine? Na niveau yango feza mutu aza na obanga nzambe izate ki asambela kazongi saka shita te abanga kanzambe ko banga nzambe
na kobanga nzambe na kolo bango eza nini mpona nga na mona ondireza ka définition ya makambo nyonso ya bonzambe na ndenge ya mabe na saske mwe nasala mutu mabe eza te mpona obanga nzambe so na ini muninga wana kasi na ini nzambe ti soki na obima na mobali ya muninga seke na otrahiri nzambe aza kati na nga so na okosa mobali na nga seke na obanga nzambe te nzambe aomona nga donc namona kobanga nzambe mpo na nga engloba makambo ebele kobanga nzambe etinda nga naloba verité na okosa te il faut natambola na bosolo il faut natambola na fidélité kobanga nzambe mpo naomona déjà grandeur ya nzambe naomona de kwa nzambe aza capable naomona déjà mabe na nga ekoki kokangela nga nini epai ya nzambe ekoki kozangisa nga nini epai ya nzambe donc kobanga nzambe ezete nga nabangaka nzambe me comportement na nga eza moto abangaka nzambe te po moto abangaka nzambe akoblesse me moninga na ye te donc nalinga me moninga na ngai yo capacité nalinga me mikofinga te me mikotrahir moninga na osala yango te parce que trahison eza yaka ya satana même un hypocrisie na olinga ngo kutu te mpo na obanga nzambe moto aza ekelamu ya nzambe pourquoi na ngai nayoki se passe mpo nini na osala moto mabe mpo nini na otrahir ye mpo nini na ngai nasalaka mobali na nga mabe mpo ya nini moto ana obanga nzambe osamba ne mabe te moto ana obanga nzambe oluka kutu mobali mosusu kutu apesaki ata tango komene n'importe quoi na ba eternité te mwasi aza na obanga nzambe kobanga meme nzambe nalinga kutu na trahir moninga na nga te non nalinga natambola na bosolo nayebisa moninga na nga vérité donc kobanga nzambe namona ngo nayebi te grandeur moko bababi kobanga nzambe eza ebandeli ya mare yele oui c'est vrai kobanga nzambe obanda otambola na vérité ozoboya meme ennemi na vie olingi yango te olingi kutu meme mabe te kombela moninga mpona obanga nzambe nde olanga kanda nzambe ya mabe babi Dieu résiste aux orgueilleux nzambe wana aresistaka na borgueilleux bao balingi kotosa nzambe te babi asalaka grâce na bao baza na komikitisa sikotala nzambe aresiste yo poza motema mabe na moninga ovandaka na baninga na hypocrisie ozaka na jalousie na baninga oza kotrahir baninga oza koyokisa baninga pasi yango moninga malamu eza mutu aza na obanga nzambe mobali malamu eza mobali aza na obanga nzambe mwasi malamu eza mwasi aza na obanga nzambe parce que même mwasi aza na obanga nzambe aza na temps otrahir mobali na ye te kombe lelo tozofinga mibali na biso nana mobali na nga na kati ya ndako bato nyonso babi buzoba mobali na nga libanda nana mwasi na nga na kati ya ndako batutu babi buzoba mwasi na nga na kati ya ndako me mama ya bana na ngai me mutu aza na obanga nzambe aobomba ndako na ye aobomba mwasi na aobomba mobali na ye bako fight together mutu aza na obanga nzambe atomemeli ye problème na yo akoyeba ndeni akobomba mpe kosunga bino mpe koluka solution na likambo na bino mais combien lelo tozosambela tozoéchouer même korésoudre baproblème ya mike mike na bavie ya bato même na bafoyer même na kiamitié tozokoka te komema kimia na kati ya baninga kobanga nzambe nde leki nyonso donc moninga malamu eza yo moko lolenge ozose comporter moninga le modèle ozomemela vie na yo modèle oza kobanga nzambe modèle oza kolinga baninga na solo na retour mpe nzambe akosala obolamu ata mutu akei asali yo mabe nzambe akorapele ye kanisa bolingo ya mutu wana alingaka ya solo mpo nzambe amonaka ayebi biso nakovanda mpe naosala hypocrisie naoloba nyonso naoloba ame nzambe ayebi motema na nga so naoloba solo to naoloba lokuta yango nazoyebi biso kobanga nzambe eza très important okobanga meme koganga na kombo na nzambe okobanga meme koteya buzoba na kombo tennis aganye champion te nzambe aza tennis te nzambe aza créateur ya mokili yo mobimba oyo ayebi vi ya moko na moko tala siko na mokili toza combien vi na biso esimbami na maboko na ye siko nabanga ye te poani po ye nde asimbi vi na nga mutu te bato bavanda na nga babiki nga nakosa te na yina lokuta oboya na yina lokuta na yina infidélité oboya na yina hypocrisie na lingango te
ngata mutu so na mono za hypocrite ozaka na haine kati na même na baninga na olingo te pona ko boya o intoxiquer nga na makamno wana parce que mutu azaka na haine na hypocrisie ya tonga kaka bebisa kaka yina kaka amona kaka mabe otika lo mona malamu te na mutu azaka na lokuta. I don't like it at all. Pona mona na okosa nzamba omona nzamba a vérité. Abi je suis le chemin, la vie et la vérité. Nzamba za solo. Donc mutu aza na obanga nzamba il faut tambola na bosolo. Il faut tambola na vérité. Ngate ko blessé yo donc tambola na vérité. Nzamba pambola biso. Na kasi pona lelo na osuka awa. Anne-Marie Moko, que Dieu vous bénisse ma sœur. Maman Ligogoli Nzamba Monayo. Mireille Amouri, que Dieu vous bénisse. Wow, glory be to God. Justine Makoko, God bless you. Yacine Bilele, God bless you. Nzamba Monayo, que Dieu vous bénisse. Lelo éternel teza mwa mubulu. Ariette Mboyo wakwangu Mungu akubariki. Nzamba Monayo. Claude Massantou, God bless you, que Dieu vous bénisse. Daniel Provost, God bless you. Ariette Mbo, Nzamba Monayo. Nzamba Pambola bandeko nanga misusu bakombo e Mati. Beidi. Beidi. Kulibali. Sorry, so natangi komono mabendeko nanga. Nzamba Pambola, komono ezomona na mwa musika. Patience mabeni falakula. Patience mabeni falakula. God bless you, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse. Sorry ndeko nanga so natangi kombo mabe. Lisette Makoko, God bless you. Nzamba Pambola bandeko nanga nyonso na obalandinga na kati ya YouTube. Eloko très important ndeko nanga to lingana na bolingwa solo, to yekola ko se soutenir. Ndeko zana problème na lobi yango bien et ça la kapé bien ta muninga zana likambo sala effort akokende ko tala pour soutenir ye lelo tozomona ana poto tozana bentereka so mutu azana matanga nde tokei soki mutu azana feti nde tokei te ba musuba sala ka feti te ba musuba kufela kapete mais muninga musu azana problème azana besoin support ana besoin présence na yo bande comme so mona pesa li 2 jours 3 jours aliaka te abimaka te sukola kate me présence na yo ekopese makasi ya kolie ekopese makasi ya kosukola ekopese makasi ya kotele ekopese makasi ya kobima doto lingana akate pona ba circonstance ya feti to ya matanga batu ba osufi na kati ya bandako via poto eza penda via loneliness mutu musu akoza pe azana mobile na kati ya ndako to mobile azana mwasi bango mibale ezo simba te ezo senga musu troisième personne au moins la présence no koleka na ndako wana memi kimia au moins na jour oleka na ndako wana memi lipamboli mwasi na mobile musu baze ko sola te ba komo solola baseka kate baseki nga mutu na zo ebison de konanga présence na yo mwana nzambe eza très important na vie ya muninga assistance support ezaka na era matanga te eza pe kaka na era feti te nazo mona bieto so sala makasi soki mutu akufeli poto kende ko assister bango mais muninga soka za na problème to suka aka na téléphone siko pourquoi pas bolingona to ya téléphone comme appel sur place nazo soutenir kana mabonde linzamba sala ongolu na ko checker lisu lobby na poka peso so na uti musala na ko benga yo non ana besoin pe à présence na yo akoloba te me yo zoma kolokende pa muninga parce que même na matanga babengisa biso te eza capacité mais na pasi pe ba problème azo passer wana ezo mema batu na liwa to sa l'effort ya kiamiti ndengo wana to ekola ko se soutenir bande konanga via loneliness eza makasi na poto batebele baza isolé soki fete ezate matanga ezate seke tokokutana te to sola kana téléphone te esala ka pe moi bien soko ke sur place pas muninga zali au mona tango passer journée na ye même après midi na ye e ko pese makasi ko motiver ye même ya ko solola emsu makamso azaki na ngope na kati ya motemo ko mona pe abimisi ndeko nanga eza thérapie munene eza ka lo sambo te na ko prier pour na yo oui c'est bien ko prier mais présence pesa très important parce que la plupart ba tuna osola bango na téléphone avant da ye moko mutu musomo na si akolisa bana musomo na pe mobali kuna pe azana baboma zana ba problème ba okokate bango mibale bavana po babongisa musomo na présence no na kati ya ndako wana eza toke kosambisa makambo te okeka komema esengo na kati ya ndako wana to sala effort à sacrifice wana ndeko nanga ata vendredi moko samedi moko kenda otala muninga
na kolekela samedi boko bona yo tala bino wana to sala effort wana kande to sala ke effort ke ba fete na effort ke na ba matanga to sala pe effort ko assister baninga ya ko visiter baninga na banda ko zala sengo makasi ndeko nanga to zomela bat mususu muninga kota hôpital ayebite muninga sala paralysé na ndako ayebite mais bosola na téléphone ozomona te keza bolingo penda malamu te wana na benga ke kutabia ko yana ete aza fatigué nzoka nde muninga zobela mais soko ke sur place e ko sunga biso makasi yango na bibolimba solo ezobanda na yo moko nanu mutu après nde ko bana ndeni baninga bakozongisela yo ndeni bako partager mama sosola pourquoi baninga bavanda kana yo te côté musu ba défaut musu ezote pa na biso moko mama sosola pourquoi libala na yo mobala ke atiki ona bana des fois tozo condamner ba comportement ya mibali biso moko pe toza ba victime ya ba mabala na biso ko kufa so ke za spiritualité au moins pe comportement na yo moko donc nzamba le kana opambola biso Aimé Mboui si je me trompe pas na mona na musika il faut zala Aimé Mboui que Dieu vous bénisse Lisette Makoko nzamba mona yo nzamba pambola bandeko na nga nyonso Justine Makoko God bless you bola mona nzambe leki beleka nde na lobaka don't give up kotika vina ote kolemba te nzamba za na contrôle nzamba ebi destiné na yo nzamba ebi vina yo muto ayebi yo koleka nzamba za te même yo moko mi yebi te ndeko nanga donc muto a découragé yo te circonstance découragé yo te circonstance lembisa yo te ekotisa yo ndaku te face the world donc face the world na mona ko na anglais na lingala nini apôtre face comme on a mokili you need to face the world donc il faut ko affronter mokili yes il faut ko affronter mokili ndeko nanga kokoma mutu na mawate nzamba sala biso poto sepela nzamba sala biso komoni kaka anxiété ye o dépression bandi ko yande konanga sala effort ebi de lo batebele ba souffrir na dépression parce que ba accepter yango soko bimi na kati me ba anxiété wana oza mutu ne sengo yo moko parce que batu ba olatisa biso ba problème batu ba olatisa biso ba situation satana latisi comme lokole ko simba tenga na monika na suki oma mutu so za na ba compromis mbele ko zomi tuna o eza nini nzoto ne komaka fois za la bongo pa yo ka bien mais soko za na kondima ete nzamba salanga pona sepela bitumba pe ko zala na video I'm not gonna give up do tangu na bom moy na komitika te tangu na za na bom moy donc biso na mokili mbamba na mokili na utika mutu asepela te nde sepela na kono nga pe na sepela na koenanga po anini bolamu na nzambe nzamba sala mutu nyonso po shine nzamba sala mutu nyonso po ngenga sepela nzamba sala mutu nyonso po atatola bolamu ya nzambe amona bolamu ya nzambe yeba deja nzambe tango akela biso na bénédiction na malédiction te yango lebi azana ba projet ya bonheur po na ba vie na biso et non de malheur oya kosimba nzambe akomona bolamu oya kosimba foi akomona bolamu ya nzambe nzambe alekana opambola bino ngai wa bino la motivatrice coach l'ambassadrice du royaume céleste kande na lobaka nana luma à l'international naza à chaque lundi na 21h chaque jeudi na 20h nadi Mfight TV bonzambe Mama Jorim ya Christian Levi ya Priska sans oublier ba koko na linga mingi koko Malakai na princesse Valentina wow bola mwanzambe leki ebele sans oublier lettre A ya vinanga Mama Ligogoli l'amour de ma vie anniversaire neza mardi Gilo de Milano anniversaire ya Triple King eza mardi donc nzamba pambola bino to mona ni susu lundi na 21h jeudi na 20h que Dieu vous bénisse love you so much bye bye God bless nzamba mona bino to mona ni toujours na kati ya Mfight TV bonzambe que Dieu vous bénisse glory be to God Rose Mujinga que Dieu vous bénisse bye bye glory be to God nzamba za malamu thank you Jesus glory be to God azali welcome na kati ya Women of Destiny na mama oyo vandi oyebi kozana likabun kati na poto ya mbando na kati ya Women of quand j'étais encore dans les Kisangani on a consommé mama oyo isika nyonso oyo ozali il suffit de contacter nous First in poete ezali eloko moko ya très nécessaire pona tina ba mama tozali na mabonde tozali na jeune prière tangu nyonso ba maman de toza yo tangu ba eloko ya ko toza pibe. Nous sommes venus que tu t'appelles le cette connaissance de notre Seigneur. Merci. Shalom na bandeko nyonso bazali kolanda